Salut, bambote na bino nyoso ici kabozwami, bienvenue chez Irsil Beauté Loi TV. Alors lelo to yena likamba sentiment te lelo to ye kolobela likambo oyo ya chacha d'or to moni ba vidéo e circulé na internet ba tumso balobi ke eza chacha d'or ba tumso balobi ke eza chacha d'or te. Alors lelo chez Irsil Beauté Loi TV to libino ba vérité pe ba vidéo ya somo na ba audio oyo e ko confirmer biso est-ce que eza chacha d'or to eza yete. Alors abonnez-vous, commentez, likez, partagez ma vidéo na biso sur les ambala liboso ou tombez na chaîne na biso, abonnez-vous. Lelo to yeka poto si sa vraiment likambo ango. To si sa likambo lelo po kongole mo te mama be eleki. To tye la bino chacha ye moko epi to tye la bino ba video wana boko ta la bino moko si relma eza chacha d'or to eza yete. Batu msusu ba yeko loba, batu msusu ba konfirme biso. Na ba voice ye ba fi wana o ba sala ki makambo wango toko tiango awa lelo verite verite. Ya tomoni ba plibiye, oh eza chacha d'or, oh eza chacha d'or te. Alo tango tiye la binyo ba video. Ngana za miye plase yo tiye la binyo ba video. Pe toko yoka ye moko chacha d'or ako loba. Toko yoka pena ba fi o ba zala ki wana o bomo na video na nga liboso. Baza ki si se 4 ou 5 fi. Na ko tiye la binyo bango niyo so boko yoka ba voice na bango. Ntuka peuple congolais ezara nini nanu na Congo na biso pena to bela ka mutu koma to tana na mamba papi kuna kuna esilite to yasu boko maka ko plibiye ko plibiye ko plibiye ezara nini to bomba suba nzoto ango te koma ka koto ba mutakaliza ki mutu boye koto ba plibiye ki boye koto ba mutakaliza ki mutu boye ezara nini yango. Ezara nini yango? Ezala chacha, tesko, esali nini? Oh, biso njoye na onka na internet pour faire voir tout le monde pour yé balikama yango. Babouzo ba kofi an sala kuna to plibiye kokina kuna te. To ya kasuna makamu, so ezara nini? Ezara nini? Men gana oye bisa bino kana video wana eza chacha d'or te, s'il vous plaît. To koma ka boye na kongo ango ya biso moko me to pe mate. Ba tout pe ma soute to koma ka lelo bwe video e bimi. To koma ka lelo bwe video e bimi. To pe sabi banzo to nabiso valer. Na binyo pe ba basi yon boyo ka nini pe. Nza binyo ba basi yon ponyan na binyo za ba lesbien. Ba ban tchor. Bo za vraiment bandoki. Boyo ka nini na ki lesbien. Da binyo bi lengenge linge li boyo ka ngote. Na ki lesbien na binyo na boyo ka nini. Bo bandoki franchement. Boza vraiment bandoki pour ne pas bino basi basi boke pour na bino ka ki lesbien na pobo film rapé ba film abé boyo ka nini penza e bo ratake bo ban tchor vraiment s'il vous plaît ba vidéo wana na bandeli kota na bandeli kota et puis so bo tali bien chacha d'or ana piercing na na zolo na e piercing ya chacha d'or e ou mele mo na pena ke piercing wana ba longu langote. Et puis chacha d'or aza mo tolo na eza mo développe aza tolo mnene koleka fi wana batiaki kota la pe chacha d'or aza mo teint clair fi wana aza teint clair te bazaka bazaka ya kokokana e coincide ka ke bakokani po batipe ba suki ya couleur moko mais fi wana aza chacha d'or te aza chacha d'or te to tika ko sali réputation ya muninga. Po biso ba kongole to zaso to monika muninga na zamu a mwa evolusyo e koti a komi na eko evolue a leto lingis koto sali reputasyon na ye. To tika ko sali reputasyon ya chacha d'or na ba video wana eza yete, eza yete, eza yete. Chacha d'or azara bongo te, chacha d'or alobara bongo te. Alobara bongo te, yo ma akulutu o to monyo oye na nanyinyo na TikTok ulo bake eza chacha d'or eza yo. Yo kuto zama akulutu deos kuto sambo na yo. Yo kuto ba mutakalizo ata 1500 fwesi to mona. Eso samba na o sambo. Alo tika mwana baka mkebo tika chacha eza yete to tika ye na sikse na ye. Akende liboso na sikse na ye. Bo tika ye lesbien ou pa e tala ka ye e konserne ka ye. Me video wana. Nana miso akumona ntuka. Nana miso akumona na moni eza chacha te, eza chacha te, eza chacha te. Bo zume fi wana bien. Fi yo ba plibi yo balbi ke eza chacha. Bo zoye bo benda nini, bo zume fi wana bien. Bo zume bien bo komona ke
Eza chacha te. Na otie la bino chacha, boyoka ye moko. Apo na otie la bino ba odyo a somo somo obo lukaka. Boyoka po bo confirme ke eza chacha te. Alors, se zamba nou aliboso o koti na chen na biso, abonnez-vous, commentez, o like, o partagez video na biso pou ke eko me la ba kolo li kambu. Eko me la ba baso ba ponan na bango via ki le. Comme la pena ba basiwa na ba ba pona na ba ngo via ki lesbienne ba ba vanda ki na mbeto na boyo kata somo te ba vanda pe na mbeto na ce qui plus de 6 ou 5 filles ba sala na na bongo buzo ba sentiment ni boyo ka pinza sentiment ni boyo ka kabino ba basio yo bo sanga na kabino na bino boyo ka sentiment ni liko na ngo bozwa nini liko na ngo ko sanga na muninga no mosi te royo ka nini okozwa nini sentiment ni ni zawana boya ba ndoki franchement boza vraiment bandoki eza chachate comme eza chachate ngana ko pli bien na ngabino o alingi video wana o komeli ngana message na numero na ngana taka wana na ko pesa na ngayo ngana ko pli bien na ngabino po eza chachate na ko pli bien bino penza po bosa la sonya mboka na biso bosa la soni kongwana to pe masute komaka suto ko ba fongole la biso TikTok ba fongole la biso TikTok koma ata 1000 vidéos par jour. Bon, on va en avoir plus bien tel, 1000 vidéos par jour. En tout cas, tu as posé ton paiement. Bon, paiement, ça bise, s'il vous plaît. Non, tu as la mine de ma vidéo, bon, tu as là. Moi, c'est mon ami, le matin. La dernière concert, c'est si on a besoin d'un Oyani, et ça, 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 il y a un peu confirmé. Ça, c'est, et ça, il y a un peu. Et ça, c'est, et ça, il y a un peu. Et ça, comment on a mis son mot et plané, il va qu'on a la chasse à l'eau, et ça, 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 au moins, alors, je dois me foutre un plan, mais il y a un transfert dans le monde, il faut faire ça pour tous. A bain la moutre, c'est un rôle, parce que le problème, c'est la bombe identité, comme on a la chasse. La cour de mise. Pour la ministre, le médium, on a un sambaqué, et ça y est, des achats. On comprend? Ça, c'est la cible à Pamba. Donc, la médium, on a un sambaqué, et ça y est, des achats. C'est pour ça que ça y est, banni. Ça y est, ça y est, banni. Et là, ça trouble, la famille, ça y est, banni. Il y a pas média, il y a Koyoka ba audio wane bimi ba audio wano bango ba yena ngo wana ba mukolo bato ba sala ki likamwana boyo ki mwa mosa ndenga zo lela ke asambwe na ye asambwe ba benga ke ba mesana ko sala ngo ka deux personnes ye ba kite ke e ozala bate bele bongo mais est-ce que mwa mosa na zalaki wana atangeli binyo ke shasha zalaki wana shasha zalaki wana te shasha zalaki wana te azape mutu tuti ko sali reputation ya muninga eza malamu te tuti ka ko sali ba reputation ya bato. Toti ka réputation ba somba kangote. Na bandila toujours ko ba réputation ba somba kangote. Botika ko bebi sa ba réputation muninga na ba video oye ko tika la éternellement na réseaux sociaux. O eza réseaux, eza ba tumsu ba yana ba ko luka mbongo na réseaux sociaux ba chacha wana. Ba yana ba ko luka ba mbongo na réseaux sociaux na ba TikTok. Ayo luka mbongo, ayo luka moi visibilité. Sko tongo bo bebi sa ba réputation ba ninga, est-ce que bo tenir raconte te ke muningo bo luka bo bebi sa réputation na a pe na famille. Est-ce que bo kanisa na bino te pour ça? Ke muto to yé la internet pour na bo bebi sa ni réputation na ye, a pe na famille na ye munene, o eza na sima na ye o ba tay la kaye. Eh bandeko. Eza malamu te, eza malamu te boza na tila bino ye moko chacha d'or, boyo ka ye moko nenga zoloba, apre to leka na moutou msous. Si vous plaît, soza mba anwa li boso, abonne, vous botse ba j'aime bo commenter vidéo et ça la bien. Mais attends, eza nini? Pour anu ko luka ba abonne,
comme si bino ba senzi boy poni kozwa dika et comme si bino ko ba kizengi pourquoi tanga na TikTok pour comme na 300k na finga mutute na critique na mutute pour comme na 300k na comme na 300k na nga facile na mire ko ko luka ba abonné bo comme ko luka bo kitsa ba to bo emilier ba tonton oh tout ayebi garçon oyo. Oh, tout a une adresse, il y a un garçon. Oh, comment est-ce que tu as privé, s'il te plaît? Tonton, il faut s'en banana. Qui est-ce que tu as vu sa vidéo? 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 Il faut s'en banana. Expliquer l'état. Si tu as vu sa vidéo, tu as vu sa bien. Tu as vu sa bon que la vidéo n'a pas depuis la C au moment que n'a pas un piercing piercing n'a pas eu qui est 3 ans et longuité fille on a non de 1 an à piercing t bon fille n'a ma belle couille bon t'as ma belle fille bon t'as ma belle n'a pas des choses différentes fille on a à moins d'où n'a pas un teint clair mais bon ça libre analyse ou on a t bon moni ma vidéo bon ça libre analyse t aujourd'hui maintenant mes gars n'a pas tiré aussi peu replay yaka cherche adore lesbienne yaya non ko oku samba n'anga. Ce qui est bien, c'est que je suis un peu plus de temps. Il faut au samba expliquer l'état sur les zanga avant qu'on va les cam faut qu'on vérifie faire un coup de naïe biété na mona été mais au moins les vidéos et ça cherche adore le quoi au kido le monde en a bilamba on est passé pour un autre langage des alaka pour ça que et ça cherche adore tonton il faut samba nanga oh tout aïe bi garçon oh attendre nanga adresse naïe il faut samba nanga ce la monnaie na moité et t'as pas ba moalim ton mona yo. Il faut samba mon frère. Pourquoi vous salir Moutouboué? Pourquoi vous avez sa réputation à Moutouboué? Bah somba ka dignité à Moutouté. Ndeko. Il faut samba, il faut samba nanga, il faut bunda, na ba ndeko nanga mibali. To luko partout, ta dada to luko déjà. Faut monana, mi monisa. Ke ndeko zong sa vidéo. Attends, longue vidéo nanga za na vidéo wana. Moni pardon singi na likambo pardon zati na la ki so vrai mouté mama bi. Moni lingwe milenga e simbité. Ngasko na zoe milier yo na famille na yo. O ko trapé na mouté mama wa. To zaka na mouté mama wa bande ko to bande la vidéo wana zoomé. So o zui pe na vidéo wana o bande li ko zooma ngo bien. O zoomé vidéo wana o zooma ngo ti na suka o mona ke eza chachaté. Au moins, que ça cherche tes maisons à battre, bazo confirmé. Chacha wana vidéo na yo. Chacha wana za yo. Chacha wana za yo. Bande kuto zaka na mte ma pe ya mawa er moko. Moi, se bata zolo bozo senti ke. Tanga zolo bo senti ke a lo ba a dégager vérité. A lo bo senti ke moi fi ou a zolo ba a dégager vérité katina ye ke. Eza yete, eza yete. A lo ba na lang ni li poto comprendre ke. Eza yete moi se bata dégager pena vérité na ya lobi ke eza yete to accepter ke eza yete to ndima ke eza yete pour vidéo wana to moni pe ke eza nango chercher d'orte eza nango chercher d'orte intil ou luke la muninga ba problème ba confie ango ya nini o to komaka na ba zou a so moni muninga sa ba vi na TikTok yo sa ba vi na TikTok to zou zou o che liboso ya nini zou e fou tarate. Zoue fou takate salande ba video na bien na TikTok pour que yo potalama. Tiko ko luka ko memela muninga ba makamo bo ezaka yango te po ani po ba tie plante ya rouge. Po plante ya neze ya okokana. Et puis ba fi bo sa ndenge. Ba fi penza bo sa ndenge. Na oti la bino video wana bo yo ka ba basana. Et puis mousou na kat na bangalo ba ke ko filme nga tenga na za marie. Eh! Alwa peka kufilme nga tena uchi obala. Se kuso uchi obala. Obi manamu ninga no mwasi. Se kwa na mwotlimo mabea famiye na binyo. Doke vande sep na famiye tata, famiye mama. Vande sep bongo tuna bongo kesi ki se pasi. Vande sep tule de famiye tata na ya mama. Vande sep na ba famiye no banda oloba na bango. Banda oloba na bango po ezarate. Kungwe kumi mboka ba vanti. To lala to la mka video. To lala to la mka video. Jiste si kwa to pe mate. Ba video ka ya babo lumbu, ba video ka ya babo lumbu penza. Ta Yesu na kwa tika la babo lumbu ten.
beaucoup respecter ta dignité na binoté. Et le Congo ni Android na moni Android et yela ba congolais té. Bazong se biso kana téléphone na ba touche. Bazong se biso kana ba téléphone na ba tinili wana ba touche ponyo ceci là. Pour tout comment que l'on se filme, et l'on se filme, bon ça, bouzoba, oh, et ça, que beaucoup filme, t'es ma beau, du ka caméra, beau tchè, liboso, pour beau filme, et ça passe. Et ça passe, et puis la fille, elle est très à l'aise, quoi. Alors, tu peux lui pouter dans la tour, on dit, elle a moins en balle, mais elle a moins en moi. Eh, en tout cas, ça passe, hein. Et ça passe, bande, quoi. Bon s'abonner, bon commenter, bon liker, bon aimer vidéo, s'il vous plaît. N'a-t-on tiré la bine une vidéo, wana, bon yo kabana bassion de baso sola, et puis si n'a mon thème, kanda franchement. Bato, pena botala, bientôt zoomer vidéo très bien. Zoa vidéo, oh, zoomant, on a tiré la bine, on a ba photo, fille, oh. Bo zoomé en obia bo mouna ke isa chacha dote. Batu ba kokanaka. Batu ba kokanaka. Ba kokanaka bandiko. Tout tika koyaka kaka. Tout tika vraiment koyaka pona koluka ko sali ba reputation ya batu. So moutou mo baza ba kokana bo mounika. Do na Congo wana ikoma ka koluka ka oze la ko mouna ka mouninga ne rere. Pou ko plibye. To koma ka ko zela. Oko to oze le la be rere abatu lo kwa li ka msus. Do yo zan non zambo. Fana no ka wano mouna no kate. O nga nan sa nan rere te. Me oze la ka mouninga kwe ya ka ne rere. Do to koma ka ko zela. Oze la ka opende na vana na zela ka video ne ebi mepona sasaye. Eza nde wana ba kongole to koma. Eza nini. Eza nini penze. Eza nini mo te mama be. Jiska se nivo to za vraiment mo te mama be. Po nan ta la ka fi mo ka kokana. Me to ta la pe video. Me bo mo na fi wana chacha dora zape mo anzoto. Fi wana zape mo anzoto te. To mo na ke ba kokana kaka. Me eza yete. Eza yete. Me to ya kaka. E si bo remarke na bino. E si bo reve na bino ke za nango yete. Me kom bozaka na posa echec na ye. Bozaka na posa bo sali reputation na ye. Bozaka na posa ye akwe. Yangwana bo ya kaka. Bolo baka ke za ye. Pou ke ka bo kwe isa ye. Pou ke ka bo bebi sa ka reputation na ye. En tout cas to change. To change bino ba fio bozora tana bino ya ko linga na bino moko le fe si vous donc moto to beli pena moto eziki sa bino moko msubanga ndeba mbal ba bazaka o mos na mbal ba kangami nzambe moko so sala kana na mawana e penza na makasi na ebo kanga mapeka pongo ka tan bo libo poser ka acte ya sodomi wana kanda nzambe pene kiti moto do moto eziki se bino bo ba ntoki franchement. Boza vraiment bandoki. Bo consulter ba famille na bino. Bo zonga na ba famille na bino. Bo ke ko consulter ba famille na bino. Ki ndoke za makasta famille na bino. Bo ke ko consulter pena ba famille na bino. Ba bo luka ba pasteur a solo solo ba bonde la pona bino. Peuple congolais. Mote mama beto tika. Alors abonnez-vous, commentez, likez. Partagez nos vidéos. Sezamba liboso. Au côté na chaîne à Irsi Botelo TV. Abonne-toi avant de partir. Donc abonne-toi avant de partir. Abonnez-vous. Commentez, likez, partagez ma vidéo na biso et kou sala. Mala moumi, toyo kalesou, chacha d'or. Après, to kabona na biso, bisou. Mais attends, t'es anini. Pour ni kou luka ba abonne, comme si bino ba senzi boy. Pour ni kou zwa dika, comme si bino ba ki zengi. Pourquoi? T'as nga na yé TikTok, pour l'okoma na 300k, na finga moutouté. Na kritika na nga moutouté, pour l'okoma na 300k, na kouma na zwa 300k na nga facile. Dans le milieu, il y a des abonnés qui ont été humiliés. Tonton, oh, tout a été garçon. Oh, tout a une adresse à garçon. Comment est-ce que tu as une privée, s'il te plaît? Tonton, il faut s'en battre. Qui est-ce que tu as une vidéo? Tu as une vidéo. Tu as une vidéo. Tu as une vidéo. Tu as une chimène, pardon. Tu as une chimène. Il faut s'en battre. Expliquer l'état. Si tu as une fille. Bota nanga penda bien, bota la pe fiana. Boke na video nanga depuis na C, momona ke nanga piercing. Piercing nanga oyo ke 3 ans elongwate. Fi wana no de 1 ana piercing te. Bo fi nanga mabele kuya. Bota mabele ya fi, bota mabele nanga ya des choses différentes. Fi wana a mwindu nga na tin clair. Mais bo sali ba analyse wana te. Bo moni ba video, bo sali ba analyse te. Ozu pena mega na otie otie pe replay yaka, chacha adore lesbienne. Ya ya. Noko, okusamba nanga.
Ce qui est bien, c'est que je suis un millier de pourtant, je vidéo Je suis un peu plus de temps. Fait un coup de été na mona été mais au moins une vidéo et ça cherche d'or donc quoi au kido le monde en a bilamba on est passé près un autre rendez à la car pour chercher et ça cherche d'or tonton il faut samba nanga oh tout a été garçon oh attendez la nga adresse naï il faut samba nanga ce la monnaie na moité et t'as pas ba moalim trop mona yo il faut samba mon frère pourquoi vous salir mutuboy pourquoi vous mettez sa réputation à mutuboy ba somba ka dignité ya mututé ndeko il faut samba faut samba nanga il faut bunda na ba ndeko nanga mibali to luko partout ta na to luko déjà faut monana mi monisa ke ndeko zongi sa vidéo atolo ngoni vidéo na nga za na vidéo wana moni pardon singi na likambo pardon za te non la ki so vrai muté mama bi moni lingo e milenga e simbité nga ko na zo e milier yo na famille na yo Okota Kumba. Mm-hmm.